singa naponio lokola Adamu na Eva ozala na ngai mpona libela bolingwe. Olha a dica. Como la picantina. Usa la pona kusipisa watu wakuya bali ya mama kiva sipia tusipe tous ensemble. Bonjour maman. Bonjour papa. Ah maman tout le monde a pondua wa premièrement on se présenter aux anani pe zani na on demande voilà maman. Bon ngaza tata mwasi ya mi José. Nata vendeur ya mon papa na bango de botani. Dona na sengo makasi ko bali sa mwana. Ko mwana na pona za kana sengo na ye. Donc na bati ko ko le bana mukela eso na ke classe. Moi miazolela kwa benga ngai ya benga ngatanti. Banda pona mimi muki. Benga ngai ya. Donc mwana ngapela na zo kwa camarade bande ko sani ba je. Donc na na sengo makasi. Donc il faut kana sala taka ina ba Serge. Et si ma carte pour tout un sengo ah donc ils vont faire un sengo donc il faut la mara bona ah siko pona otombeli bango ni na libala na bango na ndenge makambo sala ah donc ils n'ont tombé la bango donc il va kende vraiment donc au première au bandi était pas de ici là donc il te roule la pète na puis qui est nene ko ya pour passer nani donc on est au bien sûr ya grave donc va pas de bon le la jour ambiance to sanga donc Serge n'a plus ce sol, le laisse au moins tout ça. Merci vraiment, c'est payé, hein? Ça rade. Bonne maman. Ah, tout le monde est au liboso ya makaya bitoko tout le monde ya uzana ni be uzana ni ali comme le ça. Et donc comme balbala et c'est en makasi on a dans ma chaîne na bali. Moi na nga bali et c'est en makasi yami. La vie ba bokilone ba benga ke ni senti mais biso ko mesala na yami. Là on va aller passer et on a salé ba bokilone na makaya ba to. Le mot au mon la carte. Et tout le monde ici bon on est pour na libala na bango kasi. Na sengi namba pambola passer ja pambola apambola penza po to pe to ka dada. Eza teke mumela ba beta kunda dada. Mais c'est peni na la ngate makasi. Ai dinga
Merci vraiment. Allez. Mbote papa. Ah, tomoni liboso ya makala, ozotia pena makala na esengo mingi, toyebi te eza nini mpe bozali nani na likambo oyo eleka? Papa, esengo makasi papa na ngai. Owana mwana na ngai abaleka liboso. Esengo epesi ngai. Kwanza kana esengo nache makala na mbabala mafandunga ma famille. Kwa santi wani banzaku. Kwa muna kila sana esengo makasi. Wata chako za de famille. Sikoyo mpona makambo yango ya libala obonzeli bango nini kasi mpona libala ekende pena wawa lesuka wana te bakende pa musika talaka mpe biso boye po tomoni obanga bamona nabanga te nabanga nini nabanga elo te obanga bango te mosa chef de poma banga elo te c'est bon tosepeli merci mama ekoki boye atapatuka mafami bonjour maman. Ah, tomoni lisusu ya liboso puisa tomoni obotoli mama azalaki na poste toyebi te boza nani to eza nini nano abienda poto liposta ba ozalaki ya kwete bayaki da kozwanga liboso kita poto postenete ya ngai kala za mama voisine ya bamama Françoise. Donc, so namoni likambo eza nayanga kaka talaka aza mama navandi naye na mese na ye likambo oza nini so tokoyeba balikambo eza na papa eza likambo ya libala ya likambo ya libala ya likambo ya anniversaire te malobi te nini te yake libala onakolation mpe te wana libala eloko eleki makambo nyonso otuna mokili sikoyo obonzeli bango ni mpona libala eloko opesa bango kaka nzambe apambola bango bakontinue eloko ezala ya liboso te bakoma ntina suka ya likambo na bango foyer kitoko femme soyez soumise respect makambo ebele ebele donc yango nde utilité ya libala o babilo mo boye ezala nango te ezalaka ndenge ozalaka tonikitisa oloba la tendresse mo babiloko mwa bongo ekontaka vraiment napesi bino de bonnes choses nzambe apambola bino bon tina kipe na mbika bonjour maman. Ah, tomoni ozobalolela biso fufu pena ya kitoko na nzungu oyo ya mama ya famille oyo abengi na mama ya famille eza nini mama oyebisa biso libala ya mwana na ngai sentisha bali esengo na motema yofuna balusa mpenza ebela bien sikoyo olobeli nini kaye mpo na ye mpo na libala tuka natombeli ye bonne chance ekende liboso basala famille nzambe apambola merci mais tozwi kombo te mama komonanga mama Marie Yogo mama Marie Yogo mama ya sentishe ok tosepeli mama ebongo mpona mobali na olobi nini kaka mpona mwana mwasi mobali olobi te nalinga pa Serge makasi nasepeli mpena ebayelanga mwana nzambe epambola ok Dino live. Allô Serge, omoni kende mokano bukisaki na biso
tokomi na elanga oyo otindaki vraiment na sepeli makasi tika na mama na bitabu na station toyeti awa na minute oyo tokomi na depa ya lopango wana lero tokota yo mpe okomona biso moto nanga nalongoli alaka Serge tema na tamboli ya ko bafatigue namolena makuta na bakisa vitamine C moyo bamama na yo atisawa ela les jours ji yango nzambe atobisi apesika nzambe merci nzambe aza malamu esengaki na nzambe lebeta te température ezala malamu noseleki lopa na vraiment nzambe azala nalobi boye Serge nayembeli osu nzembo na yo oyo ya onjiba nalela nzambe nanga nalela nzambe na mawa nalela nzambe nanga kino akoya nolanga omoni lelo nzambe ayanoli yo oyoki bapromese nga bana koloba na yo mwana mobali azala moke te mwana mobali alela pampamba te nzambe akosala yo ozali moke ozoloba nazanga mona oza yo moko te lelo okomi kombe 3 oboni nde nzambe akosi mokano tozalaki na njiva me lelo oyo nzambe alobiki tozala awa mpo akokisa mokano nga mpe na ye tokokisi yango oyo tobanda kolela nzambe na ngai nzambe asali antokajina na sepeli ya tro fils lelo mopani kokisani ya bana nzambe ekolaka te babiteliki na nzambe okolonga na sepeli ya tro ya sepesi biso na ndenge tobanda ya kolinga merci nzambe apambola yo malamu biso batozokele lelo eza ya biso aye kaka bon tala kaka ya synthèse bien te azobela aye kaka mpona mokano yango ekokisami na mokolo na lelo ezali mabota mibale mpona kosolola oyo ezali lisolo ya libala yebi ete na nyonso soki bwanya na yo azali kati na biso te ekozala na nkokoso po ete nyonso eleka na kimia tika topesa biso bwanya na lisungi ya molimo na yo kokamba biso ebandeli mpe suka totiki na se ya loboko na yo topusi mosika na biso oyo nyonso eyokomema kobungisa to kotia complication confrontation ya makanisi ezala mosika yo osangisa biso na bapoint oyo okomema tosepeli komona bino lisusu na kati ya libota na biso eza pena na esengo mingi yango nyonso tokobanda kosolola kaka bongo te sans pourtant boyeba banani oyo bovandi na bango elongo na esika oyo nasi na banda kopresente motu moko mais ye moko alopesa bino kombo na ye poso omoni na nzela obengi yo to mpe obengi te na kombo na ye ya liboso ndenge na bafrançais balobaka à tout seigneur tout honneur mwana mwasi oyo asaliki bino boyo na libota oyo papa na azali papa na ye yoyo aza na biso awa papa tata babokilo ata kombo na esa ko esengo mingi
botte la biso ngai papa Jules Kanzai papa ya Cynthia. Merci bloqué et papa Gilles. Sauf que maman a présenté, a un déplacement, mais a représenté par grand-père. Grand-père Azali, papa et maman Azali. Ainsi, après qu'on s'est présenté, tout le monde y est. Tout le Kombo Constant Zao. Papa et Mireille, Koko ya Mijose. Merci. Et pour se faire ça, avant de passer la bande de consus, on doit avoir tout battu. Ndako ya mibiso. Ndako ya mibiso mukolo ndako bazali. Ya zana biso longo ya zara lokola papa na kata libota na biso atanga na zuma loba mema loba mingi zana munoko na ekala mingi te. Na sa zana côté langa. Yo azali awa côté le bato ya mito sibi bobeti beaucoup pour na wa encourager papa. Merci beaucoup. Ngai papa Bikodi Lundolo Eli. Nande kolo etuka ya awa oyo azali semek na ngai mobali na ngai kuna ba mwasi na ngai po ngande na bali la fana bango kuna me ngasi koyo na kuma so ilika mo ekumi lokola ngana kuma tata donc nde yango moni oye awa vraiment na sepeli mingi na ko ya babino. Merci ba biso tout tikali oh to bonu kuna baza bakoko ami wana batotelema bakomi bale bakoko batelema tomona bakoko bakoko ya Cynthia Cynthia bongo wana mama oyo aboti papa ya Cynthia ngande na landini nsima oyo aye kolanda omona ngai mère double Clémentine esika mi azali amona ngai engai oyo merci Koko ya Cynthia na sepeli makasi pour la mwana nga wana. Merci. Ba batata mwasi bango batata mwasi. Ata mwasi bolo bate. Ngai mama Tina evi. Mama ni kusema mama. Ega tata mwasi mama Tina. Cynthia zomona biso neto za to anese mo makasi. Papa leki susu bango na kuna. Bon. Alakisaki mama te po mama za na kati kuna oyo nkolo ndako awa ye aza kuza ko ye yo donc tata mwasi ya nkolo le nkolo ya babonyoso. Ya benga mami mama ni. Ngai mama ni. Tata mwasi. Merci. Ah papa leki. Bon, alors papa leki ami. Mai rock kasolo chef de famille. Ça s'allie. Faut capable sentir les gens. On va essayer mini pas ça s'allie. Moi papa le kami iki pesa za na sepeli makasi mama mi mususu mama bien telema moi c'est papa mama mi mobali nanga paji ya pesa za ni sepeli makasi ama chérie na biso ya la puna papa na mususu yo oh papa a encadré par beaucoup de soucis tienti chier mususu na sepeli yabi keza mokolo esengo papa Serge mama Saint-Tiche toza na esengo ya kosanga na foto solo na pona likambo na bino nzambo abangi yepa kosukisa na biso lipamboli na bino mbote na biso mbote tokumisi nzambe na boyambi biso mpe na présentation oyo esalami mais na kamwe eloko moko yo olobi ke moto atelemi apesa nkombo na ye yo olobi siko nkombo na yo ya kobombama yo siko tomoni mpe na balabala tolobi ya kobombama kobolaka papa Timote moninga ya ntango nyonso te ya papa Gilles papa Timote bon ngai mpe na kobanda na présentation ndenge Cynthia nde asangisi biso awa mais Cynthia asangisi biso ye moko pamba te Cynthia asangisi biso mpe ndenge papa na mama oyo baboti ye mpe sikoyo mpe asali mpe kaka likambo ya papa na mama basalaki sikoyo kote mpe ya mobali ya Cynthia Serge ngai mpe nakopesa bino présentation na bango nakobanda nano papa ya Serge yeyo ye moko mpe akotelema kopesa nkombo
ngai kombo nanga Motelesi Kivwana papa na Serge ngambo na boti papa na Serge asepeli makasi sika azali kimia ya Nzambe aleki kuna mama ya Serge ye wana akopesa mpe kombo ye moko mama Serge kombo na nga Maula Jackie nga nde naboti Serge naza na esengo mingi mpona mwana ngai na likambo asali mpo ya nore libala oyo Nzambe azaki naza lisolo te ema Nzambe apamona aza kati na bango asepeli mpe na Sencha aza bokilo na ngai nalingaka mingi abotelanga mwana ya kitoko bai na ngai ya moke ya kitoko awana asepeli esika azali nabengaka ye metre zo bambotela yo Maman Leki ya Sentia ya Serge. Ngai mama Loma Suzanne molandi ya mama Serge. Serge bisiko zali mbote. Deleza mokola chirurgie oyo lobaki ke Nzambe alobaki mwasa kotika baboti mpe mobali mpe kotika baboti bakosangwa kwa motu moko na sepeli ya tro ndakisa oyo mpesi na baleki na yo bango mpe balanda nzela oyo osali ya na sepeli ndenge encourage baleki na yo balanda lokola yo osali. Merci na bokilo na biso Cynthia obotela biso biso kitoko merci. Oyo je crois que papa mokolo ndako akoyeba ye cordon na bango ya Dewey ministère à la voix cordon na bango akotelema akose présenter po alingi te ke likambo ezala kobomba mais faut pe église eyeba likambo yango. En tout cas, merci beaucoup. Peut-être Yanga Isengo Zali a côté Kabinyoso parce que nous allons inviter à la fois deux familles. Donc quelle joie immense. Et surtout que j'ai l'autre mot ya Isengo tout na boye. Ayebani na bango pratiquement na papa nangai pas na carte ya église mais maman tous allez vraiment familier. Alors moi na zo kapatino so lobi expo Zali jambo tinanga. Et donc eloko mondela sali moi na zo bananga papa soki na moni yo na carte eloko bana et ko pesa ngese mo mingi. Donc côté na zangi na ville je me suis efforcé que il faut na connaître ça. Na moni que na ye en tout cas jambe zo lokumu na eloko. Merci beaucoup. Ngai moko pe na komi présenter ngai ndenge bomoni ngai awa naza pasteur pe lokola pasteur Teddy noko ya Serge na ye pe ngai moko te nazali na mwasi na ngai ye moko pe akomi présenter a mipesi pe komi mama na ndi mbanza ndi ba evolasi ya Teddy na pesi mo ba mo za papa mo ndinga bandi na bino asukisa bina bino merci. toza na bandeko mosusu baza na libanda bamosusu mpe bazoya so tolobi ke tobanda présentation tokosilisa lelo te alors mpo tosalela ntango namoni ke tosuki nano wana merci mingi tosali lisusu boye ndenge bokoko ememaka biso ntango nyonso tomoni soki de famille ekutani esengaka mwa lelo elobama yango tosengaka ndenge ya sine ya baboko biso tozali kote oyo famille ya mwasi tomoni bino boye famille ya mobali nde tose présente nakanisi biso kote oyo toza na biso ya koka bino mpe loka bolobi boza kokoka nakanisi tokoki kobanda masolo na biso yango masolo biso nde balobaka kolo ndako ya monaka ne molili te me bauta mosika bamonaka moto ezali koya mpe ndeni yango biso toyebi tomonaki papier totangaki papier ne masolo nyonso ne bandeli eza na maboko na bino bino nde boyebi nini ndenge boye bokoki konyanola biso nsima nango tokotala ndenge nini tokoki procéder na oyo nyonso esengeli parce que tokolobaka te même tosolaki des personnes tosolaki mais etuka eza ya bato ebele oti oyebake boye na kati ya lupango oyo na masolo nini na nini bongo nsima nango koyeba kokota na kati ya mobino ya koyeba ndeni tokoyi kosala donc maloba nde topesi na maboko na bino. merci mbote na biso lisusu nasepeli na maloba ndenge bopesi biso mpe ndenge boyambi biso
naza na mingi mpenza ya koloba te mpo ndeko bopesaki maloba mpona losambo asi alobi nyonso. Présentation mpe esi esalami, présentation côté ya mwasi esalami, présentation côté ya mobali esalami. Donc seke biso toye awa likambo tokomaki na mokanda, toye likambo ya kosala prédote ya libala ya Serge na Sainte tina oyo biso tokoteli na ndako oyo nde ya boa bote na biso. Merci. Nakati bandeko boyoki bapapa baye liboso na kotala baye tokutana pomba liboso mpe tokutani yango les deux familles na masolo na bango balobi nini lisolo bayeli mingi ezali ya koya kosala prédote ya libala ya Sainte. Na kati na prédote wana nayebi te eloko mosusu ezali parce que prédote eza nde tolobaki eza prédote seke boye susu fo bosenga facture mpe bosala ndenge nini fale koseka prédote esili ndo fo précise biso na ndenge esengeli. Bon nakokota na ngai na lindo po toexplike parce que tout seyaki mais bato bayebake nini po ngai te nakolobake takolobi prédote okota elexi nini bosenga nini oyebi awa bato sosola. Bon, merci namoni te tosalela ntango ngai naye awa pamba te naye lokola mobali ayaka naye kosala prédote bongo na nsima na yango mpe bokopesa ngai facture ya libala. Mais lelo oyo po bozotekela biso Sainte ya te facture wana vraiment elobamaka lisusu te. Bokopesa biso liste ya biloko oyo esengeli toya na yango mpona dot proprement dite. Mais na ndenge na ye awa na ndenge bokoko na biso ezosenga oyo kazie na ngai ya ekoteli na kati ya ndako oyo kazie na ngai oyo boyambeli ngai mpona masolo nasuki nano awa bakaze balopesi biso ndenge okoti pa ya biso ndenge temoko na masolo me na masolo ngo oyeli eza masolo oye ozonga pamba te ntango mosusu eza na eloko oyo kozonga nango na maboko paraport masolo oyo tokosala awa eloko yango kozonga nango kaka bongo to eloko yango kezongaka esenga susu eloko. Merci. Oyo nalobi ke facture basengaka lisusu te kasi na ngai mpe ya kosengela liste ya biloko yango wana napesi ndenge kaka tolobi tozokosana nde mpona bongo namoni azwi bakaze misato bapesi biso kokotela ya lisolo na kosenga biso facture te mais liste ya babien ndenge papa mosala nkolo aloba biso na part na biso mpe toyambi yango cercle tokosolola mwa moke ata banda 2 ou 3 minutes biso na biso moko na papa na mama toyeba soki liste yango eza prêt topesa bino yango lelo soki eza prêt te topesa bino mokolo nini oyo mokoka kozwa yango opesa biso na efiske ata 2 ou 3 minutes seulement totelema ata na libanda ya papa na mama tosola na efiske quelques minutes po tozonga belembo parce que eza belembo kokota na lupango ya babokilo normalement tolobaka bakaze mibale bon peut-être oyo ya papa oyo ya mama ya lisolo kosenga facture mpe ezalaka bakaze mibale
Lakisaka katokokenda biso ok papa na mama yokaki na ebandeli oyo ye olobike na ye mobimba nakadi oyo na ye mpona sala predote oyo predote kasi tokopesa facture toyebi te yakangi nene lupango te bamoka topesi facture eza nango deja nyonso osengi ezali predote na yo masanga na yo ya kaze predote kaza predote oyebi na kati ya predote wana eloko oyo mingi ezala na likolo tozokende bala moko na kokende teke tosalaka ba kasi na ngai yango oyo obosangaki me ngai lokola nalingi mwasi na ngai nakoki kotika bongo te affaire na ye nango yango alimeti yango akasuka pe yango omoni awa papa aye akangi atie elembo na ye pe asengi facture na ye kati kazi nango ezali yango desi tosili kozwa awa nakanisi ozala susu ya mingi ya koloba te ntango mosusu oza susu na likambo ako basi. Je crois bien que nayokaki koko alobi awa senti chaboteli biso koko moko kitoko abenga maître nde toke na makambo kosimplifie vraiment makambo parce que tolobaki tokende ndenge ezalaki nde tobanda nanu bandi de réparation chose comme ça nde tokende ngaki mais sans boyeba biloko boye na makasi boye na lunette boye na verre wikitisa mitema na biso eza na eloko moko oyo oyo ozangisi soki ezalaki ke bango mibale bazalaki ndako moko po aza esika songola eza esika pakala lokola bazali ndako moko obosa biso soso boye na makasi boye na almete boye na verre soso bobosa vin bisifle borakaka yango na kati ya facture eza na nini wana tokoki kozonga lisusu donc soso cigarette eloko wana mibale ezali omoni balobaka soki oke na mboka bato moni bango bazobina lokolo moko yo mpe bina lokolo moko soki obini makolo mibale bakobenga yo mobali ngai nayebi kotime lokola toza bato tozosambela nzambe kotime tozozwa oyo ya malamu oyo ya mabe wana tozotika yango bon nayokaka mingi bato balobelaka mingi likambo ya basoso oyo yaka na soso ya pembe oyo deja babiloko wana ezalaka deja mabe ozomona bato bazwaka yango deja na image moko deja ya mabe kaka soso kaka ya pembe soka soso ya pembe ngai naza na bapigeon namona bato bayaka kuna oyo nazaka na pigeon ya pigeon ya pembe aza ata na tache moko te pourtant nayoki deja motu ndenge wana bi kende oluka place mosusu oyo yanga bapigeon na oteka te nayebi kaka deja ezokende misala mabe bon ngai nayebi coutume ndenge ezali ya biso ya Congo
na Bangala, na Baluba, na Baswahili, bokese meza susuté. Ni to kuma na biso bana kisasa, coutume na biso sa nini e balana na. Na zolo bayango, lokwa neti biloko ezaki pour éviter. Pourtant to puta na ki to solo la ki déjà. Ndelo ko na yebisi bino. Et soso nzeto elala ba soso na mboka mopaya yebaka te. So mopaya yebisi ke mokolo mboka ndela kiseki awa soso balana. Ngai tant natali ba yebisi ngai ke to sala boy na la vandi na habité. Papa za témoin na habité, na koya pena ba verre. Ozo na koya na ba verre, na koya pena makaso. Mais na tant to solo la ki makambo ezala kité. Pardon. La fundi était. Boteni les rigueurs était. Zobate. Il a coûté. Soso n'importe quel soso. Soso et l'émotionnement a fait conditer. Ok. N'importe. Et ça, ça peut mettre, ça va beaucoup, ça ça maga. Nandi, surtout du son de regarder comment on a le sang au mingi, comment on a mis le bloc au mingi na système ya. On a beau été, nandi mili comme soso. On a eu qui en voit, nandi mili na beau été. Il y a bon mot, il y a qui voilà, je tambola. Il y a un espèce.